Sikoyo nani nde azalaka mwa chaud? Non, Mams pas aza chaud te. Le problème, c'est quoi? Eloko moko nayebisaka bato, boyelaka biso kaka famille libota bavideo tofinga déjà Mams. Boza nango te, mais soki toke na ngambo wana kuna, les ampuku, soki toke les ampuku. Misalo ajoise Jérémie te, parce que azalaka na Bellevue. Na répondre o papa, yango na oloba no kasi te. Yango moike na osola no pembe. Bellevue abongo te, aza motema malamu, osomona déjà. Tanga na matanga sujet, abeta ekara, abeta Jérémie kara, parce que babanda otambola Bellevue. Jamais. Soki abeta ekara, soki abeta ekara 5 ans, Jérémie alataki uniforme. Jérémie azalaki na 5 ans, Bellevue na restaurant alia pa mela. Soki abetaka ekara. Bellevue moto apesi ye invitation que. Ye bazalaka na ye. Tala boyi, Bellevue wana naoyebisa yo, aboyaka motu te. Ye ku soki olingi ayina ye, koyebisa kaka Jérémie nani Bellevue omoni Jérémie atongaki yo, omoni motu bazaki abengana walinga bongo te. Ozomona makambo ebima ya ye na Marina Laba, azaka na Marina Laba na ye ti, azaka na Liza pembeni, azaka na Jérémie na ye ti. Soki epa kote kuna discuter, mobali na ye akei kozwa bavaurien oyo bazalaka na poto, Mida Likwanza azwi na ese soki de nini wana balobaka, ese de Bumbu, ese de Bumbu, afandisi bango, apesaka bango bamatière mpo bazwaka moyen ndenge nini ya kofinga mama Olive, ndenge nini ya kokota bakende ocréer likambo ke oyo Barcelone oyo Coquete na ndeko na ngai nalingaka. Bango babimisango te, babiloko wana euti epa ba Ariashu. Comment eza bongo, yaya? Mpo basala nano motu examen ya basala opération ya barein, ezwaka 2 mois, mais bango bake poto, basali ka 2 semaines, soki une semaine apamba, bazongi. Yango barein oyo bapesaki mama Olive olelo bato bakomoloba. Yaya, omoni mama Olive aza mama nanu malembe, tokenda malembe. Moto azomema nanu, amemi bango na Belgique, aller retour, alela retour eza na combien? Ozomona akende bacomédien mpe akendaka na bango ya moko te, ya misato te, akenda na bacomédien Dubai, asisi te, ati omema plus de 65 carter na Lubumbashi, afuti combien? Et puis bazongi na ba 3000 dollars, 3000 dollars à chacun. Mbongo wana taka nizambo yango mama Olive, mbongo yango esalaki mokusa. Mpo na nini aotala keno bato baza pembeni na ngai, nalingi bango mpe ndenge nga mama Olive naolia soso, bango mpe balia soso, ndenge nga mama Olive naolata super, bacomédien nanga mpe balata super. Mais epa na biso bacomédien, c'est le contraire. Ozomona, donc eza vraiment, c'est le contraire, parce que bazocréer babiloko moko boye oyo ezala honneur te na niveau ya mama Olive. Ma Ariachou kochanger, ozomona, parce que eza kitoko te. Motu moko boye, soki mama Olive abetelaka fob, apesi oyo libala na fob, est ce que eza kaka nini? Ni tete mpe, kasi babetela okopa mwa mosu, olinga ozala mpe kaka kotrimba. Yaya, tovandi na Ariashu na Bandani, ozomona Ariashu anikaka bakaleso ya bana mama kulutu na bango wana. MJTV, vitesse oyo wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bienvenue comme ça dans votre chaîne MG Télévision et surtout dans votre émission Haute en couleur qui est aujourd'hui présentée par moi, Dani Timanga, garçon, le 19 février. Bon, oui, vous voyez que Dani Timanga ndenga na bino na kati ya chaîne na bino au fil au moulin, donc na baactualité kaka ndenge eza kosenga. Aujourd'hui, Dani Timanga va parler de cette affaire réconciliation toujours de Bellevue Sila Bissalo. Est-ce que c'est vrai? Dans ce plateau, je ne serai pas le seul. Nakoyambela bino mpe un artiste comédienne. Oyo baobenge mwana nsuka ya famille Libota. Epai na ye nde toyeba est-ce que c'est vrai réconciliation vraiment esalami, tokozwa badétail nyonso. Et par là, je profite directement de dire merci comme ça, c'est lui qui est derrière ce beau caméra. Je vois Olivier Loango, papa na Jérémie, et pourquoi pas, je vois l'assistance de ma consoeur Sylvie Bati, et pourquoi pas, na saluer directement la première dame de tous les premières dames na kati ya Royaume. Je vois maman Mami Wanza, je vois ma maman et association les femmes du cœur, je vois directement comme ça maman présidente, maman vice-présidente, maman Yvette. Je vois aussi maman Margaret Massanza de Bray, Yaza maman sociale, maman Valérie, maman Monique, maman Solange, bah, maman Nyonso, et puis maman Mete Kilo ya Mboka, bango baza ba maman basimba association les femmes du cœur, omoni ba maman Mete Kilo ya Mboka, bomoni ba maman Valérie, omoni ba maman esalaka bien esika basi ya bwania basangani, il faut bwania na bwania ebeta. Sur ce, nakosenga avant tokoti invité na biso, tobalance nano pub ya abonnement et puis ofongola nga mpo bamona mwana suka ya famille Libota. Il s'agit de Bianca l'artiste. MJTV, vitesse oyo wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous. Merci, le retour est déjà là sur votre plateau haut en couleur avec Danit Manga. Comprenez un peu, parce que monsieur est moins chaud, parce que l'artiste a moins tambo ya moke. Mon invité est déjà là, et puis je dis déjà bonjour Bianca. Bonjour mon président. Ah Bianca. Mais oui, hein. Président. Oui. Bon, non, santé, président, moi, basaudi ta bon. Ta bon. Vraiment. Tobanda kala Bianca, tobanda kala mosika vraiment, donc ayebi te, donc esenga esu bien ya komona o lisusu boye, esalaki nga mpe lisusu bien komona o na kati ya NTPC. Bino boassurer sécurité ya NTPC na makambo ezali ya ndenge nini, eza ndenge Bianca koma na place wana? Voilà, donc merci d'abord à mon président Master Brimbo, autrement dit PD Nada, c'est grâce na ye lelo naza oyo naza lelo. Donc nazalaki parmi bato oyo bazalaki na service ya protocole, donc naza vraiment na service ya protocole ya NTPC ya papa Masumu. Voilà, so naza vraiment, ouais, naza vraiment donc moko vraiment, donc moko ma ya baprotocole quoi. Abi c'est grâce à papa Masumu nde biso toza wana, donc grâce à NTPC nde toza wana. Voilà, merci, bien parler l'artiste. Voilà, aujourd'hui Bianca, oyebi ke kombo Bianca oyo na banda oyoka yango na journaliste moko mpe ya mboka na biso. Bianca, eza kaka ke ozwaka kombo wana mpo oya nango na ndenge makambo? Non, d'abord napesi Hélène Kalema mbote place aza, mama na Bianca nga sikoyo. Donc yo nde ndo ya mwana? Te, mwana nde aza ndoyi, nga naza mosada ya mama. Donc nkombo na nga wana ma eza nkombo nabotami nango, akoli nango. Donc soki na Lingwala, oke Bandal, oke Kauka, oye Matonge, soki nkombo na nga vraiment nabotami nango ya Bianca. Yani Kalema aza ami ya grand frère na ngai, asisi na bafrère na ngai. Bon, na nini, azalaki mpe na koloba, azalaki mpe moko oyo na bandaki koapprécier trop, oui. Et puis Dieu merci, aye obota, aboti nga lisusu. Eloko vraiment na eloko vraiment na adora ye. Donc parce que kombo wana à l'époque, d'après nga, nayebaka toka mibale, Bianca na Bianco Lukusa. Nga nayebaka bongo. Au fur et à mesure naokola na place commerciale, naye komona Bianca lisusu na 7e rue ya Métiste, nobetani basket. Et puis ntango naye kokola so, nayomona tomate ya Bianca, nakomomona mpe. Ntango naye namona média, namoni mama Bianca. Et puis naye komona susu mama na ngai Hélène Kalema aboti susu Bianca. Donc voilà, donc napesaka ma babianca ya monde entier. Et puis lelo so nabeti na Google, nabeti na YouTube babianca, namonaka ebimaka vraiment, babimaka ebele. Merci Bianca. Lelo lisusu koloba ke journaliste. Mais patron ya chaîne na ye ya YouTube. Pourquoi seulement préféré ozala patronne na chaîne? Voilà, na banda osala na bachaîne oyo eza vraiment lelo so bapatronne wana babi na ngai ke zonga lisusu na sa makolo na bango na ozonga, parce que nazalaki epa Bibishi Muswamba mundele, nazalaki epa Rosette Pams mundele, nazalaki epa Affichetu mwana popi ya mokolo mundele. Oui, nazalaki epa mama Nana Efie, Planète Nana Efie mundele, nazalaki epa banda nazebisa yo. Tosignaka contre boye mama na biso mpe mundele. Mundele. Donc tosignaka contrat le 5, bango bazalaki mosu mwa boye te, le 27, le 26. Avant déjà. Bapesinga. Kasi mama mami wana. Ntango sikoyo baye ndeti koma kostopper stopper na bachaîne, natala nga bato boye nazwa su wapi? Nameki meki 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 meki, mais ekomaka na baniveau nako mosela babosi mosusu baémission, nakotanga mpe eza yango na importance te ya nabunda na oyo yanga moko. Nasalaki liboso BZ, bato ya bloqué chaîne yanga avec 1400 abonnés, bato ya bloqué yango chaîne nanga, comment ça validé, oui. Et puis naye kosala so chaîne mosusu, ça fait déjà, si je me trompe pas, ba 2 mois déjà. Yango nasali Bianca Officiel. Yango pour le moment nde naza nango avec 123 abonnés comme ça. Yango nde naobunda na chaîne. Donc nakosala bachaîne ya bato parce que mutu pasi. Mutu pasi, ça c'est bien, esali bien. Bianca, toya nanu tovanda sur baactualité oyo ezali na théâtre lelo. Koyoka Bianca mwana suka ya famille libota e on dirait ekomi ka ngai koko ya koteki ngai e ngai papa kulutu e ngai tata mwasi ya banani oyo e ngai nani oyo. Yo choisir na yo ozala mwana suka. Lelo mpe makambo yango on dirait ekomi nango mpe déjà na basuka, parce que nous avons vu peut-être oyo azali lokola, nayebi te, nati présidente na yo soit nani oyo aza na famille libota, il s'agit de Bellevue. Bautaki mpe kouta Balubumbashi awa avec ndeko na ye Sila. Réconciliation esalami nango, makambo nyonso mpe esili nango. Sikoyo bino oyo bowelelaki nga mwana suka, nga kingani boye teke makambo yango esili. Voilà, merci d'abord pour la parole. Vraiment, nako préciser d'abord na bafan oyo balingaka Bellevue quand il a patron na famille bota mobimba partout dans le monde mpe surtout bozwami vraiment. Biso tolanda Bellevue te, toya famille bota te na basentiment moko boye. Non, toya famille bota te mpo to adore Bellevue. Non, toya totala aza seul contre tous, moto alingi bato, aza toujours na mposa évolution ya cinéma congolais évolue. Oui, talaka moto asala chaîne moko, boza na film na yo opesi, nakandi soki nakandi, omona eza uniquement bacomédie, osali film na yo oke kota, c'est pas donné à tout le monde. Donc moto abongo natalaki ke na nga na mbongo opesa ye te, na nga vraiment na eloko opesa ye te beaucoup plus. Eloko na kokopesa eza kaka ke moi moi merci moko boye quoi, mpo naza na mbongo apesa Belgique te, parce que natali na baœuvre na biloko azosala, nakozala ingrate te. Moto nakopesa nini? Lomonaka epusanga pembeni na ye, namona na comportement na ye, na façon d'être na ye nde esepelisanga nazalaka toujours pembeni ya Bellevue. Kozala pembeni ya Bellevue eza mabe te. Lelo Bianca, oza koapporter nkombo wana ya mwana nsuka ya famille libota. Aussi longtemps ozwaka epai ya Pede Nada Mastor, Pede Nada Mastor, mais lelo oyo oza koapporter le nom ya mwana suka ya famille libota. Mais tokotala boye, famille libota on dirait bazalaka na barancune na les Abakouk, parce que l'heure nalobi réconciliation, makambo esili, on dirait place wana ofongoli yango te, parce que balobi ke bino baartiste oyo boza koya to oyo boya na nsima wana, bolingaka kocréaka bapolémique moko boye ezala entre Sila Bisano e Bellevue Kandi. Oyo biso tozwwaka boye yango mpo outi koaborder, olobi ke. Azalaka doux. Sikoyo nani nde azalaka mwa chaud? Non, Mams pas aza chaud te. Le problème, c'est quoi? Eloko moko nayebisaka bato, boyelaka biso kaka famille libota bavideo tofinga déjà Mams. Boza nango te, mais soki toke na ngambo wana kuna, les ampuku, les ampuku, soki toke pa na bango, les ampuku, soki toke pa na bango, tomonake babenga Belvi Belfuati, babenga Belvi mama malewa, batraita Belvi na basorte nyonso. Mais oyo grand jamais famille libota tokotenir Mams Sila Bisalu Beka SB. Donc nde eza bongo, azomérite bahonneur wana, azomérite barespect wana. Donc biso famille libota, po toza na makolo ya mama oyo aza tellement nanu ye moko aza doux, ye moko ndenge aza bongo, aza na barespect na ye. Aza doux, aza na barespect, mais l'heure bino mpe bobenga bango leza bampuku wana. Par rapport bango nde babengaka biso ni oyo ni famille les ankusu. Les ankusu. Nde babenga, nde batraité yango. Moni nga mpe nazongiseli bango ke bango nde baza bongo, nde baza bongo. Non, nous sommes famille libota, donc biso na bango écart eza toujours molai, ozomona. Écart eza ya nini? Parce que Sila Bisalu mpe aza mwa aza likolo. Te, wana makambo na bango te, wana makambo na bango, wana makambo na bango. Belva aza la patrona, Belva aza nzambe na bango, Belva aza nini, ayaka likolo. Osala comparaison pour le moment, osala Belvi na nani? Moto akobeta ba 200K, so okebi te le mc na pokwa lelo boye te, toyoke 300K. So osala comparaison ya ye na nani? Donc ekomi kaka lokola Fally na Ferre. Biso etali biso, biso tozaka famille libota. Donc ata soki bolobi ke tokomisi yango lokola nani na nani, biso kuna eza biso toka famille libota. Lelo mpe ekoki kosalama mpe ke Belvi Kandi avanda koma mpe film moko boye, asala personnage moko, atie Sila Bisala. Yaya, eza kutu likambo ya kokota yango tembe te. Belvi asalaka majabu awa, tomona na majabu, omona majabu Sila ndenge abina te na majabu. Belvi aza sans problème. Abilisa Sila Bisala. Oh, asala majabu Sila ye abina, asala majabu Sila ye mpona natali soki abekoma so film moko boye esengi critère ya Sila plutôt la patronne abenga Sila sans problème. Mais on dirait que tokomomona Bellevue akomopekisa mpe bino bao bolobelaka ye, so balobi ke babengi yo kuna, oke otourne, koke te. Yaya, nayebi so eloko moko boye, bavoice ya Jérémi Chaban etambolaki, ya Jérémi atongaka Bellevue. Tokende tosolola yango mpe toki. Boyoka bavoice wana nde, boyoka bavoice wana te, boyoka bavoice wana te, bavoice kuta grave oyo Belva kosusa ata Jérémi te. Oyo Jérémi Chaban alobaki, Belva azoswanisanga, ndi kofinganga, afinga Marina Laba, moto alingi abotole mobali katianga mal à l'aise. Boyoka bavoice wana te, moto wana ekufa te. Mais Sila aza Jérémi Chaban ajoue ese na SB, esala Belvini, Belva abengana Jérémi. Tosolola boye, lokwa Jérémi asalaki bongo, ifaki mpe Sila Bisalo ajoise Jérémi te, parce que azalaka na Bellevue. Na répondre o papa yango na oloba no kasi te, yango moke na osola no pembe. Belva bongo te, aza motema malamu, osomona déjà. Tanga na matanga sujet, abeta ekara, abeta Jérémi kara, parce que babanda otambola Bellevue. Jamais. Soki abeta ekara, soki abeta ekara 5 ans, Jérémi alataki uniforme te. Jérémi azalaki na 5 ans, Bellevue na restaurant alia pa mela, soki abetaka ekara. Bellevue moto apesi ye invitation ke. Ye bazalaka na ye. Tala boyi, Bellevue wana naoyebisa yo, aboyaka motu te. Ye ku soki olingi ayina ye, koyebisa kaka Jérémi nani Bellevue, omoni Jérémi atongaki yo, omoni motu bazaki abengana walinga bongo te. Ozomona makambo ebima ya ye na Marina Laba, azaka na Marina Laba na ye ti, azaka na Liza pembeni, azaka na Jérémi na ye ti. Soki epa kote kuna eza bongo te, kote kuna so bayoki kaka olobaki likambo, babloke yo mbala moko. Nga na oloba na yo, tozwaka exemple ya mokie, Dinana, Sara Masiala, bawela nini na Sila? Babloka bango. Abloka bango. Boloke toujours. Yango na oyebisa, yango na oloba na tala, tokosaka bato, tosolaka pembe. Peshanga na nani oyo toyebaki pire ya Peshanga ezalaka na Sila Bisala. Lelo baza wapi? Ya otika Bellevue avanda kimia. Totika Bellevue avanda kimia, tokeka na terme wana. Lelo tomoni baartiste comédien ebele bakobimisa makambo ya barein, baaffaire ya barein. Tomoni kaka lisusu parce que na ndenge elobamaka. Na makambo ya bare wana, tomoni lisusu Bellevie na Sila oyo mama Olive amemaki bango lisusu na Lubumbashi awa. Et puis tomoni bango mpe bajoue lisusu na même scène, basali mwa promotion ya makambo mama Olive amemelaki bango. Mais de l'autre côté, tozoyoka baartiste mosusu lokola baariachou bakobimisa makambo ya baarena. Explique-nous un peu cette affaire là étant là. Voilà, d'abord bravo na maman Olive Lembe oyo asalaki lelo Bekame na Belleville, la patron na baza so comment scène. Eza lokola JB na Wera bakutanisi bango. Sikoyo nani JB, nani Wera? Problème nde yango wana. Sikoyo eza ke donc bravo kaka na mama Olive, parce que azwaki susu temps ya kosangisa bango lisusu scène moko. Omonaki la meilleure ya Belleville, la patrona, omonaki scénario wana. En tout cas Belleville motu toujours respect. Makambo yango mpe ezobomisa yango oyo te mama, ntango olobake mutu seke. Donc so nalobi kaka ke respect la patrona, motu ezosala toujours, tomona kaka eza normal. Bien, kimwana suka biankala yoko moko okende. Ekende na osolola. Ozomona donc komona susu force wana na scène, et puis komona président Batista et puis ya Pierrot. Ndombaajoué koleka baninga na ye nyonso. Ozomona, et puis tozali kaka na mwa baregret komona yo oza comédienne te, oza journaliste, mais ozoniongela Belleville patron, ozofinafina elongi. C'est comme mama Olive yango aza tata mwasi na bino, mama Olive yango aza nini te. Naoloba kaka na journaliste oyo azalaki pembeni wana na bango wana. Yo oza journaliste te, oza journaliste, oza comédienne te, oloza au milieu du village, au milieu du village. Non, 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 te, nabi mwana mwasi, nabi mwana mwasi, tika comportement na makambo asila na Bellevie etali yo te. Soki ozalaka pembeni wana, ozalaka vraiment mosika Bellevie na makambo ya Bellevie. Vraiment il faut oyekola ngo na kobeta yango kara vraiment. Et puis toye na ngambu ya Ariashu. Ariashu aza inconsciente, ozomona Ariashu aza inconsciente. Foyer nini eswanaka te? Ozalaka, nayebi te soki ozalaka na mare na palais. Ozomona sikoyo, ozomona tosola yango pembe. Ozomona sikoyo couple nini eswanaka te? Couple eswanaka. Ye azaka so badiscute, mobali na ye akei kozwa bavaurien oyo bazalaka na poto, Mida Likwanza azwi na ese soki de nini wana balobaka, ese de bumbu, ese de bumbu, afandisi bango, apesaka bango bamatière mpo bazwaka moyen ndenge nini ya kofinga mama Olive, ndenge nini ya kokota bakende ocréer likambo ke oyo Barcelone oyo Coquete oyo na ndeko na ngai nalingaka bango babimisaka te. Babiloko wana euti epa ba Ariashu. Comment eza bongo, yaya? Mpo basala nano motu examen ya basala opération ya barein, ezwaka 2 mois, mais bango bake poto, basali ka 2 semaines, soki une semaine apamba, bazongi yango barein oyo bapesaki mama Olive. Olelo bato bakomoloba. Yaya, omoni mama Olive aza mama moko boye Nzambe atinde ye pembeni na biso. Oyebi ndenge na ngai, bamama na biso bomengo, bamama na biso mabele, série na bango tozalaki na mama Bobila, bazwa nini? Sikoyo mais mama oyo lelo otalaka comédien azoroule na Rolls, comédien azoroule na jeep moko bo peut-être ndenge moko na ministre. C'est grâce à, c'est grâce à mama Olive avaloriser nini au théâtre na biso, apesi bacomédien valeur. Mais c'est nous les Congolais, bato tosala nini? Tokokomise ye. Yokanisi lelo ndenge mama Denise Nyakero, motema Fati Beton, lelo ndenge apusani pembeni ya bacomédien, ozomona baza bamama moko boye, faut tosimba bango awa, faut tosimba bango awa te, po awa so batie boye, bakei biso. Ozosiko eloko ezanga bareaction nde yango wana. Eloko ba Ariashu aza liboma, aza mayele te. Koma kokoloba, est ce que mama Olive azangi mbongo asomba rein? Si réellement ke mama Olive barein na ye eza compatible, barein mama Olive eza makasi te to eza compatible te na baoyo babarcelone, bacoquette bazalaki nango, est ce que mama Olive azomema? Mpe bachange bavie parce que ntango oteki motu. Tokende nanu malembe, tokende nanu malembe. Moto azomema nanu. Amemi bango na Belgique, aller retour, aller la retour eza na combien? Ozomona akende bacomédien mpe akendaka na bango ya moko te, ya misato te, akendaka na bacomédien Dubai. Asisi te, ati omema plus de 65 artères na Lubumbashi, afuti combien? Et puis bazongi na ba 3000 $, 3000 $ à chacun. Mbongo wana taka nezambo yango, mama Olive, mbongo yango esalaki mokusa. Mpona nini aotala keno bato baza pembeni na ngai? Nalingi bango mpe ndenge nga mama Olive naolia soso, bango mpe balia soso. Ndenge nga mama Olive naolata super, bacomédien nanga mpe balata super. Mais epa na biso bacomédien, c'est le contraire. Ozomona, donc eza vraiment, c'est le contraire, parce que bazocréer babiloko moko boye oyo ezala honneur te na niveau ya mama Olive. Ma Ariachou kochanger, ozomona, parce que eza kitoko te. Motu moko boye, soki mama Olive abetelaka coop, apesi oyo libala na coop, est ce que eza kaka nini dime? Ni tete mpe, kasi babetela okopa mwa mosu, olinga ozala mpe kaka kotrimba. Yaya, tovandi na Ariachou na Bandani, ozomona Ariachou anikaka bakaleso ya bana mama kulutu na bango wana, asali bona naoyebitala, naoloba na yo. Ariachou anikaka bakaleso ya bandeko na ye, Ariachou anikaka basoutien bandeko na ye. Ariachou po alia, bana na bavandi makolo likolo ya mesa, Ariachou azopangwisa po alia. Nazoyebi biso likambo ya solo, naoloba likambo eza ya solo. Soki bomoni ke na kosi, bokende na Bandani, botuna yango. Soki oke na mola wana, botuni, boyebisa bino makambo oyo naoloba. Ariachou aza moto moko boye, faut apesa mama Olive merci. Ozomona, aza motu moko, il faut azala reconnaissant liboso ya mama Olive wana. Aza moto akokenda, akoyaka teke mpo lelo mama Olive na bato lokola moto lokola zoba, ndumba, saleté ya Mida oyo azalaki awa, ayebani kuna monde ya théâtre te. Président bazero, président Joel Barezo abengani ye, oyo ayebani te. Lelo ake Poto na nzela mai, ateki nzoto. Nzambe epetama, azala Nzambe mawa, asungi oyo atika na mai, atika na mai te, aza loka na Poto. Mais lelo ateki, azofinga mama Olive Lembe, aota ata valeur ya mama wana te. Yaya, bongo mama Olive wana, omoni loka basérie ya nini oyo, basérie ya baAbraham nde ezalaki, okutani na Abraham oyo oyebi question, nakutani na Abraham. Baabraham na babible bazalaka bandi pardon, bokomela nga na se wana. Na Bible, Abraham azalaka nano nani? Azalaka ministre, président de la République, azalaka nani? Apôtre te boye? Non te, apoke apôtre, bazalaka mpe nde baministre, nde banani, nayebi te. Po tomonaka baDavid bazalaka banani oyo toyebi mpe te soki Abraham azalaka nani. Ozomona, mais sikoyo baAbraham wana banda kosunga bato. Ozomona, se tolanda eloka bamaria wana banda kosunga bato na baJérusalem. Siko Maria na biso na RDC, c'est mama Olive. Siko moto abongo vraiment, c'est yo kokoka nofinge Mida, oza même pas na niveau ya fille ya Junior Kabila, ata nani oyo Sifa Kabila okomi, ata na genou, ata ya linzaka suka ya Sifa Kabila akomi te. Betide mwana wana asali boye oyo ye Mida otika osala te. Mais tu prends non, tu prends le monopole ya kofinga mama Olive. Yo, est-ce que yo Mida osali bon? Tout ça, c'est Ariachou. Yango ba Ariachou aza essentiel, aza femme essentiel, po soki azalaki mwasi oma ya libala, couple nini eswanaka te? Soki na mobali yango bakabwani koma. Yaya, libala yango ekufa, ekufa, ekufa. Libala yango ekufa. Non te, libala se libala, Mike. Yo osouhaite libala? Mike, boma libala, oui, aza mwasi zoba. Nayebisa yo, Modete lesa basi Nzambe, baJeni Lemba wana, baIrani Kialuta badiskitaka mpe na bacouple na bango, baPatricia Branco wana badiskitaka, bajana Banakaya motema Rodrik Bangala badiskitaka na bacouple na bango. Mama Mami Wanza. Adiskitaka mpe na papa. Mwa badiske ye bango makambo ya Nzambe. Te, aza na makambo ya Nzambe yango mpe papa Bisha amona yango mpe mama Mami ata nini mpe boye mo mpe mama alobi te, nalambaki biloko mwana guno oliango na appétit te. Mponi mama yaka yango na TV te? Ozomona, aza babi femme sage bâtit sa maison. Sikoyo Ariachou, toyebi te ki femme sage ne eza wapi. Mobali nyonso tu, mobali ya sérieux, majorité na biso tokoloba baza. Tukomo mpe baza te. Ozomona moto azongisaka mobali na nzela ezaka mwasi. Soki mobali lelo akoma obima libanda, nga mwasi fona miyeba ti mobali nanga lelo akoma obima libanda na raison nini? Naza propre te par rapport ya mosusu na mbetu, ya mosusu na bacaleçon na nga, nayebi kotanda mbetu te, nayebi kolamba te. Il faut nasala examen de conscience, nayebaka eloko nini eza koarrêter mobali na nga. Peut-être ya mosusu nga nasepela te, mais oyo okendakende ozwe likambo ya ndako na nga, naya kopesa mine ya likwanza, nakende opesa ese de bumbu, nake pesa bango matière ese, nake pesa bango bamati, nayebi ye kutu te. Non te, non, ata soki otie bumbu. Ese de kitoki mosi. Eza ata bana kitoki mosi mpo basepelaka te. Ese de giringoto. Tezela. Ese de Bandal. Ese de Malawi. Ozomona mposo natali bana bungu, nga bandeko na nga bungu ga même moral oyo bandeko na nga te, Kingasani te, ese de Malawi. Ozomona donc ozomona baoyo bavaleur ya mama Olive wana te. Bazwi liste, babimisi, babi mama Top aza nani? Mama Top aza liste ya bacélibataire. Mama Top abala yo kokana dada international. Ozomona Princesse Ilunga, mwana bato ya moke ya 12 ans, yo okomisi na age nini? Mpo ndenge aza bo, Ilunga nana dépense kuta ata 16 ans te. Sikoyo ozoluka Princesse Ilunga bala yo na poto kuna, obali bakodamiso partout. Ta moto akala bacomédien oyo, tala, bokeba. Ozomona, okanisa teke lokola nde baza nde boza bongo, baobanga bino nde so bandeni. Attention, yango Dieu merci mpo bamekaka pa bela te. Yaya moko bameka pa bela na oyebi so. Tika boye. Mais soki mese YouTube otuna botumbeli, bozikisi nga kope nanga bobeni, naoyebi so ozali na kotumba nga naoloba no. Lelo mida azwi courant, lelo tosenga toza na posa Sila Bisalu nani. Sila il faut atinda mwana ne Mida, mwana mosala na yebi, mwana bitinda ne Mida asenga mama Olive pardon, parce que po Mida aza, oui, oh. Aza ni ya mpuku? Oh, mais Mida ndenge aza, Mida alobelaka les ampuku, Mida alobelaka les ampuku. Alors mama bango faut aza charge ya responsabilité na ya lokola lolonga so na déplacer balangage devant mama Olive. Bela. Yaya asalaka émission te, alekaka na baTV te, mais mokolo ya bomona bosepela ne akanga tata mokolo, abloka tata mokolo, epesa ye mapala. Tata mokolo alela, bloke ngai. Mais tala, mama Olive aza malamu, avandi, atala bi te oyo aza mokolo, azolela mingi boye ndeni yakokeka ata Lubumbashi apamba. Mama Olive akitisi ye mwa motema esi na oloba na yo. Wana te, ezela wana oloba bloka tata mokolo. Azwa mingi mingi ya bagarde corps. Bagarde corps. Azwaka mingi garde, masuku na pato jouer ni au garde corps. Wana olobela vie na biso azalaki epai ya Sans Souci. Nayebi te, nayebi te so ye wana. Nani ata kombo ezokimanga, vie na biso mwa azala mpe mwa libandi, azalaka na matonge na terrasse moko awa. Vraiment, wana nayebi te, mais mingi mingi azwaka kaka garde corps. Efula ye mpe azwaka mpe ba 700 $ pa bela. Nazoyebisa yo, na mama moko mokolo azalaka ba quelque part awa, mama na aza kofinga bato mingi, nayebela apesi ya 1000 $, abi kofinga surtout mwa mwasi eza milo banda otourne moko auta nini, auta Turquie, aya mwana kwata na ange na lelo oyo yo komeli oko wana mwana kwata awa auta Turquie, aye awa naopesanga mbongo. Obika vie lula epe azalaka na famille libota. Natala émission moko boye, abi e nabinela famille libota te, kuna kutu nabinaka. Oh non, ya lula aza na famille libota te, aza moto. Aza te, aza na bakuki, abi abinela abakuki, ye azalaka na Wana makambo na bango. Ye azalaka na nabosana ye, natia ye famille libota. Ye wana ye. Batuni ye kutu mpona mams, batuni esila boye, babi tika mpona abakuki nabinaka kutu aokata nalo. Wana na bango, biso famille libota twaka bata respect, bata limiemia. Mais oti otake bato. Ati te, nalobi te bavérité, natake te, nafingi te. Osala 2 jours en garde corps, ona nafingi yo, nafingi te. Olobiki takala banani? Banani oyo nani? Ese de Miami wana aza moto, aza motamosu Miami. Oui, zela ya Malawi, ya Malawi na Ese de Malawi, Ese de Malawi. Tala, nazoyebisa yo niveau adamisona na monde, na monde ya ba bato bo bango bamida bakoma na bafinga bacomédien au niveau badamisona bango awa, mais bakoma na Poto, bakoma ofongola monoko. Nayebi si bon, toke kaka parce que tokomi okoma ya biso mpe na suka, mais c'est vrai, parce que yo oza mwana suka ya famille Libota. C'est vrai, Sila Bisalu et Bella base réconcilier. Na kati ya émission. Lobi, ah Bianca, pardon, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ah, nalobi. Namela pozo na kufa, esimba te, namela pozo na kufa. Répondre bato bazolanda, olingi. Émission esili, obebisi émission ya niveau moko, namela pozo na kufa. Bakoko se réconcilier te? Namela pozo na kufa, réponse yango, namela pozo na kufa. Okosama te. Namela pozo na kufa. Nga nayebi te. Yaya. Bon, seke bon te, tosoka biso kasi makambo. Donc bino boza pour ke babongisa te, bayokana te? Bazalaka da bapire te, bazalaka bapire déjà. Mais papa mpe Elombe. Te, tokojouer groupement, mais to bapire te, pire pire nete baka iti peshanga mama Mobutu ti pire ne ye wana lo baza wana. Bon, sikoyo akomisa. Kotiango likolo mpe nomela. Namela pozo na kufa, émission esila. Mpo kaka na to nyonso. Jamais kutu, jamais ko ata mokomo te. Donc famille Libota na les Abakuki, jamais mpe ba. Esimba te, esimba te. Oh. Esimba ta moke te, baza groupe moko. Papa na biso Elombe aza bana mama Olive Lembe, baosola na groupe Simba, baosola na mama mpa mama Olive, mais boye toza famille Libota, bango kuna baza nani, tomela poison tokufa. Mais sikoyo nakamwaki na barumeur moko ebimaki, baobaki motu moko mpe artiste comédienne moko aobaki mokoka mama Olive obenga Bela, natie loboko nanga bakata. Yaya, mais sikoyo loboko nga bakatani te. Tala, bakosumba ebele, bakoleka mabumu to moko obi akenda États-Unis, oyebi déjà oyebi abe akenda États-Unis, azonga so États-Unis, abeta Belgique, Belgique États-Unis susu. Ozomona sikoyo aya su na TV, aloba susu ya tour nde tokate vraiment na mabele nini to tokwesa wana esenga naloba na. Mais toke kasi mama Kalunga lelo na Paris, babi bayambi ye bien. Est ce que eza kaka meilleure façon ya kosala propagande étant député, to eza mpe kaka na cadre théâtre? Ah, voilà, d'abord nakoyebisa, omoni, nakoyebisa na baessence oyo bazalaka ke mama Kalunga soki abebani na bandeko ne bacomédienne, na bacomédien, et puis baessence oyo bazalaka toujours na tele mpona kofinga, bamoni yango kaka na Poto, bato bayambi kuna Mike la Duchesse, Anse Luzolo, bacomédien kaka bato bayambi, kaka bato babebana na bango. Nayebi te soki alongo da ya ndako ya Anse Luzolo, pakomi ya ndako ya Anse Luzolo. Ozomona po atamboli tamboli mpe abanda na France, ake mpe wa Belgique, atamboli tamboli mpe mo bamboka ebele. Et puis Anse Luzolo, ntango azwaki mama Kalunga aza na Paris, azwaki vraiment métro, aye ti kuna. Ozomona mponi kolakisa bato ke bolingo wana singa famille ebendanaka, ekatanaka te. Ozomona atalisaki na bato ke eza kaka teke mpona propagande na ye, non, eza mpona bolingo ya. Oyo ya théâtre oyo ezala biso. Yango wana. Voilà, merci. On est arrivé à la fin de cette émission haute en couleur. Ouais, qui est présentée aujourd'hui par moi, Dani Timanga, parce que presque tout ça, l'émission, comprenez un peu. Bianca, dernière parole na yo, parce que si on a envie, dernier mot, on dirait une dernière parole na yo par rapport ya biso ndenge to recevoir yo et puis na ba comédien puis na famille Libota oyo bazwi te ya kotala yo. Vraiment, merci beaucoup. Nasengaka na famille Libota mobimba, vraiment bakota na chaîne oyo, bas'abonner na MJ Télévision. Mami Wanza. Mami Wanza, donc mama moko motema malamu. Mama kati na Yesu ataka biso famille libota nini makambo ya Nzambe. Toza wana ma famille libota, tomona bacommentaire, tomona peke famille libota, nga mpe na s'abonner vraiment famille libota, esala toujours kaka babien. Napesi mama famille libota mobimba, banda na papa Kulutu, kita ntina nga moko mwana su. Mais papa Kulutu akeba, tata mwasi ya kote kuna azalaka mpe pembeni, jour mosusu babunda na kapela. Akosala eloko te, ye aza tala ye ndenge aza bongo. So omeki osambo. Papa Kulutu olakisa mpenaki aza papa. Kosala maseki, aza mobali. Oso okosani abet aloba na yo okoso kutu wana. Tokela biso na place wana olingi oyimbisaka. Vraiment botela nga na famille libota mobimba, mama na nga Bellevie, la patronne na Bellevie Candy. Donc yo yango wana vraiment jamais rata famille libota mobimba partout dans le monde. Ambote na ngai napesi na Odette Lesa, na Jenny Lema, na Irene Kialuta, na Nadine Kialuta, na Bifi Lesa, na mauvais propre Jean-Paul Kapinga. Et pourquoi pas napesa bambote na ngai balobi na Sele Tishwaka, Kalonge. Ah, wana vraiment so bokateli ngango Sele Tiswaka Kalonge depuis quelque part. Et puis mauvais propre titre d'Acosta, babi agence eza moko Adage Olubanzadio, yango wana vraiment so babi kuna soko otie ketch, oza ketch, otiaki telefone okezwa lutu te. Yango nde okozwa. Rose Mengi, Armeli Ntumba, mpe nalingaka bino na ntina mpo bino mpe bolingaka nga na ntina. Babi Papisa Branco, yayo yango wana vraiment. Et puis merci na cameraman na biso. Olivier Luwanga, papa na Jérémie. Mungala moko aza amonani. Mobali mpenza nde kaka na pa. Vraiment. Et puis napesi concert na Sylvie Bahati, Sylvie Bahati, ah, Nasi Bahati. Mwana kote na bino. Nasi Bahati, omoni Sylvie Bahati. Vraiment napesi famille Bahati mobimba, famille Bahati mobimba bambote place bazali. Donc en tout cas Nzambe abatela biso, tomonani à la prochaine occasion. Voilà, merci beaucoup. C'était là votre actrice Bianca oyo tozalaki na esengo ya koyamba ye na kati ya chaîne na bino AMJ Télévision. Quant à moi, Dalit Manga, je dirais toujours continuez de s'abonner comme ça dans votre chaîne MJ Télévision Mami Wanza, parce qu'ici il y a toujours de matière. Je dirais aussi merci comme ça à notre première de tout le première dame oyo akontrolaka basi tout na kati ya Orléans. Il s'agit de Mama Mami Wanza, la première dame d'Orléans. Et puis pourquoi pas namona directement base association de femmes du cœur. Là je vois maman vice-présidente, maman Yvette. Pourquoi pas namona bango côté social boye, namoni maman Margaret na Sanza de Bre wana, po ye ezalaka so oleki kai pa mama Mami Wanza, Sanza de Bre mbala moko. Namoni maman Valérie, namoni maman Monique, et pourquoi pas na saluer pe maman Solange. Bango baza ba maman conseiller na kati ya association. Toza toujours na bino wana, continuez de s'abonner, vous ne manquerez pas des informations. Quant à moi, Dani Timanga, papa na Darvi Timanga, nalinga bino tout. Bye bye. MJTV, vitesse wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous.